kobanda lelo esengeli peuple congolais tosala nini o retire yango eza boye te na mboka azalaka wana azaka sujet za ye aza lokola caméléon tokei na élection tozalaki na mbongo fayulu na bakatumbi console bazalaki na baavion bazalaki na média IDPS vaincra de nouveau. IDPS vaincra pour combattre les libertés. Luttons pour la démocratie, la liberté, les pouvoirs, qui sont l'émanation d'IDPS. Pour combattre des libertés, luttons pour la démocratie, la liberté, les pouvoirs, qui sont l'émanation IDPS vivant. Viva! Parti au pouvoir vivant. Viva! Fatih Béton vivant. Viva! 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 Du Sénégal national, des libertés de la République, béton. Tobeti maboko makasi. tokoleka sokobetela nzambe na biso oyo ayebi soko renouveler bonté ya ngai na yo na ntongo lelo oyo amesi ngai souffle de vie tokobetele maboko makasi tobetele maboko IDPS viva! IDPS viva! Merci na le mot de nzambe félicitations abo natiki maloba pa seke na biso ntango azokoleka liboso biso maboko makasi viva. Il faut d'information soki ndeko moko songolo aza na petite problème moko boye information koleka po apesa soki ezali nde toleki na makambo mosusu eko d'information. Oui. IDPS viva! IDPS viva! Parlement debout, ACP viva! Viva! Sénégal national, andeko aza na initiative ya makambo mibale ya liboso eza mpona président ya seni ndenge makambo eza kowumela nakomi komona kaka na Congo tokoza kaka na balider ya église kaka catholique bato badepute na biso soki bolingi bomona ambongo akomi nzambe pardon boretire eloko wana mpona ngai namonaka mbongo kaka simple congolais comme tel ngai po moto oyo asalaka makambo molili epa na ngai nazwaki na valer te bakatolike baza bato ya molili mpo bokolinga mboka na bino moko RDC e progresse te
ambongo retiré maloba na pardon oza mutu oyo akoli kotala okoma milliardaire comme oyo auti kokufa te tala na intérêt ya ntango nayebi omota na yo oza na bana kokufa te komi okominga bana wana bakotikala ndenge nini eloko nazalaki nango kosa semaine oyo tokobanda président aseni avanda bino nde bato bopeyaka badictateur nayebi boza kopeya président félix akoma meilleur dictateur boza akosala ti ote mpo atala dialogue bino kopela biso oyo ya peuple tozala posa dialogue te mpo tokobénéficie na dialogue te likambo mboka oyo dialogue bongola na motu na bino eloko mibale esalaki na critique mike ya koyoka policier moko ayebisi biso président ayebisi nga bi président alingi apesa biso bapete mosusu na ngeza asalaki ndenge togarde mboka natali babakiselaka basoda mpe bapolisier bapete epele ya bagade eza to kabila tiki balietiner kotisengaka mbongo na nzela bakapitaine tokomona bango basoda surtout bambolombolo oyo koleba te ameli zododo akomi kwiti kaka ndekosungana na transport bakopesa komidede oyo tobengi baofficier bakokoma ebele na edc me mitelengano na balabala président mitela bango atako eloko batia bango na sele na bango bakuta kozwa eloko nayaki nango na motuya yango wana bandeko tozala cher combattant tobandi l'union na biso ndenge tulobaka nous sommes les combattants de l'IDPS. l'IDPS notre cher parti oyo esali ete lelo makambo tomona clair parti oyo esali ete lelo mboka na biso ezonga na concert nation parti oyo esali ete lelo nous sommes considérés parmi les pays du monde. C'est grâce à combat na yo nanga UDPS viva. Yango cher combattant, biso tokotika lit oyo te continuer toujours kobunda pour que mboka na biso état de droit, démocratie oyo ba père fondateur na biso ya parti bandaki esengeli ezala instauré sur toute l'étendue ya mboka na biso. Raison pour laquelle biso tose demenaka biso chaque matin tosalaka nyonso pour que tokutana ndenge tokutana na ntongo ya lelo topartage topesana makanisi toyeba situation politique ya mboka na biso lolenge ezali kotambola totala comment évolution ya mboka na biso ezali kokende UDPS viva yango cher combattant tozali mpe tokotikala kozala oui actualité oyo toza nango na ntongo ya lelo tozali na situation ya makambo oyo etali choix ya président ya CENI tokolobela muke po ete boyokaki tozali na 6 confession religieuse oyo bapesaki position na bango tozali mpe na 2 confession religieuse oyo baza na makanisi contraire na 6 autres bango mpe baza na démarche na bango oyo bazali kosala po ete barencontre chef de l'état Fachi Beton UDPS viva. Oui, actualité sur terrain, chers combattants, tokobosana te likambo ya état de siège oyo Fachi Beton a décrétaki mpona 2 provinces ya mboka na biso Nord Kivu na Ituri. Tokolobela mpe sur ce point comment les choses évoluent sur terrain. Tokokita mpe koloba moke na situation ya ville province ya Kinshasa comment kokila azali kokamba
ville province ya Kinshasa oyo ezali miroir ya mboka na biso République démocratique du Congo. Chers combattants, tokoyeba mpe kokota moke na ba province mosusu ya mboka na biso comment les choses se passent. UDPS c'est viva. UDPS c'est viva. En attendant que bandeko mosusu ba orateur mosusu baya toko développer ba point wana na yango. Chers combattants, oyoki même ndeko na biso azali ko se poser ba question. Oui, nous savons comment na bamboka nyonso les élections, c'est le ministère intérieur de organiser Kayango. UDPS c'est viva. Viva! Boyebi histoire ya mboka na biso enva ete tokoma mokolo ya lelo bobandaki komona dictature oyo ebandaki kose succéder na kati na mboka na biso. Les hommes politiques bazalaki na confiance te na yango. Na Sun City oimonaki dialogue intercongolais oyo ekotaki mpona koluka de base et moyens kimia ekota na kati na mboka na biso. C'est là où balobelaki makambo oyo etali élection na komona ndenge makambo ebandaki kotambola. Tofandaki totalaki eteno les élections esengeli ezala kokambama na société civile, plus précisément na ba confession religieuse. Tomonaki ete en tant que basali na nzambe mpona kolongola ba équivoque oyo toza nango ya ba parti pris oyo ya ba politicien de bakonaki bango. UDPS c'est viva. Viva! Mais lelo tango tozali kosala évaluation puisque na mboka na biso tosali élection eleki pendant 3 fois oyo eleki na mboka na biso. Élection ya liboso ya 2006 komonaki résultat nango ndeko na biso Jean-Pierre Bemba oyo alekaki Kabila lokola azalaki na mandoki ye akangaki pouvoir na ye. UDPS c'est viva. Viva! Et binomo nyonso tozalaki na bino awa na ville province ya Kinshasa omonaki koma bitumba ebimaki na kati na journée. Il y a eu même des morts. Pourquoi? Puisque makambo ya mabe oyo esalemaki na ba élection wana. Mais mutu oyo asalisaki ba élection wana abimaki toujours na ba confession religieuse. UDPS c'est viva. Viva! Et cet homme, à la personne à Malumalu, oyo azalaki même prêtre catholique. Vous avez vu comment les élections s'étaient déroulées. Toye Kolongwa en 2006. L'élection a mis balai oyo et Salemaki en 2011. Et l'élection en 2006. Nous, l'UDPS, Toboyaki Kokota Nakati à l'élection, puisque à l'époque, notre icône fait Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Alobaki était le Lenge Oyo élection Zali Koken. Toyo Kanaki na Sun City. En vato que na élection, et Sengeli, tout ça la identification, tout ça la enrôlement yaba Congolais. Baboyaki koyokila ye. UDPS c'est viva. Viva! Amonaki ete façon oyo makambo ezali kokende ebandaki kokende en faveur ya candidat moko Joseph Kabila. Biso toboyaki ko participer na élection wana. Eza boete. Mais tokomi na 2011. Le docteur Etienne Tshisekedi wa Mulumba lobi soki na koti na processus électoral oyo te ezali non assistance
ya peuple congolais en danger. Zaboté. À l'objet cette fois-ci, nous allons kokende na élection. Quelles que soient les conditions où nous allons organiser, nous allons kokende petoko gagner. A gagner qui toi, a gagner qui te. Mais a gagner qu'à élection en 2011. Kabila, le col Azalaki n'a même mis. N'a pas service non à l'État. Service na armée, na la police, service de renseignement, service de sécurité. Et Azwaki pouvoir, à sa camparaki, na pouvoir Oyo, Dengue Bamonaki, président Etienne Tshisekedi wa Mulumba, Abandaki Koloba ete, Azali na imperium te. Mais Atikela qui a continué à Kambamboka. Nous avons un processus il y a 2018. IDP se vive. Nous avons Kondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba fait à son âme. Aye Kokufa. Il solide de pes. Toké na congrès. To élire Félix Tshisekedi président y a parti Nabiso et en même temps candidat Nabiso aux élections il y a 2018. Ndenge moko obandaki komona baye koya na makambo ya machine à voter. Ndenge moko na Etienne Tshisekedi wa Mulumba ye alobi machine ezala te tokokende na élection ezabo ete tokendeki na élection. Et chers combattants, puisqu'il s'agit de makambo ya seni nde tozali kolobela. Lelo Fatou Beton azali président de la République démocratique du Congo. Et tozali komona bandeko na biso ya ba confession religieuse bazali toujours na même mentalité au baza nango babandaki ko continuer nango na Joseph Kabila. Mais baye baete Fati Ayende Kobongo la Makambo ezabo ete. Nous voulons voir le changement dans le cannabis sur tous les plans. Et lelo doye ko comprendre le lenge kani bande konabiso ba confession religieuse ba bandaki komema bo cannabiso. IDP c'est vivant. Vivant. Même la Bible bazali koloba ete donner à César ce qui est à César, et à Dieu ce qui est à Dieu. Mais Bango, Tomoni était confusion et commis Makasi na niveau na Bango. Confiance Oyo, peuple congolais appelle ça qui Bango. En tant que les hommes de Dieu, confiance Wana, Kobandalelo, et Sengeli, peuple congolais, tout ça la nini. Retiré Yango, et Zaboté. Et Sengeli, to retiré Yango, puisque va faillir la mission na Bango. Balakisi, le Lenge Kani, Oyo, Bango Bakoki, Kosalisa, Musala Wanate. Confiance au Topesa qui Bango, et Sengeli, to retiré Yango. Au moment Oyo, Mokonzamboka alingi comme on a été les élections qui vont se passer en 2023 et Sengeli Ezala élection moko o ezali apaisée élection ezali crédible démocratique Ezala élection moko o ezali et kosala été Ezala apaisée zaboté mais tozali comme on a Nangambo na Bango, il y a des confessions religieuses. Oyo bazali ko préparer élection, Oyo ko salema. D'abord, bazali ko préparer contestation. Bazali ko préparer élection ezala apaisée te. Il ne peut se vivre. Yango chers combattants, Bomonaki, puisque au moment où nous parlons, la CENI ezali ma nation ya parlement na biso parlement ndezali kopesa bango ndingisa ya kopona
bato oyo bakokamba seni nde bomonaki bango bapesaki bango mosala wana UDPS viva UDPS viva mutu wana mutu na ye eza kosala malamu te bino nyonso awa boyebi ete azali mutu ezosala malamu te eza boye te mais soki tokomi kolanda baaffaire na ye seke biso mpe mitu na biso esali nani po bato bakomi tuna me mutu wana toyebi azali boma soki biso tokomi kolanda ye seke biso mitu na biso ezali piske ya ye totika ye asala baaffaire na ye biso mpe tosala ya biso eza boye te aza moto ya liboma akolongola ata bilamba toyebi ete aza liboma me soki tozolanda ye totiki kosala oyo tozosala faut comprendre UDPS viva UDPS viva oui tozonga na masolo na biso oui chers combattants ndenge bozali komona Assemblée nationale apesaki bango musala boza komona mikolo ezali koleka basanza ezali koleka pour que se mettre d'accord baponela biso mokambi ya seni. Chers combattants, bango pe na ndenge na bango baza na charte na bango na kati ya charte na bango ezali na ba condition ba article oyo bango moko baponaki oyo ezali kokamba bango na oyo etali choix ya ba animateur oyo ya seni entre autres article 17 ya charte na bango UDPS viva na kati article wana ezali koloba ete po ete baélire mokonzi ya seni ezali kosenga consensus, une large consensus kati na bango. Mais au cas où consensus wana ba trouver yango te esengeli ba passer na élection eza boete mais tomonaki babandaki d'abord na récolte ya ba candidature. Chaque confession religieuse ayaki na candidat na ye. Tango bayaki na ba candidat na bango, ils ont commencé par éliminer certaines candidatures. UDPS viva. Même pour éliminer, il y a des critères. Les abotés. Critères et zalaki. Parmi les critères, moi je pense que non. Critères, il y a Liboso, où l'équipe Motuya, ezali été. Le Kola ezali Lisanga. Il y a société civile. C'est-à-dire bakota la keno candidat au bamemi. Ce qui azali candidat oyo azali mutu o azali na kati ya parti politique. Il faut balongola ezaboete. Oui. Mais bango basala ki élimination. Ya ba candidat mususu qui baye kotikala na candidat mibale. UDPS viva. Tango batika na candidat mibale de esengeli koluka parmi les deux candidats va éliminer moko atikala oyo akotikala comme président ya Seni. Mais toye comment na keno lokola bayokanaki na les deux te consensus lokola batrouvaki yango te ils allaient au coma na dernière décision na bango, c'est-à-dire il faut passer par les élections et aboté de boyokaki esika babandaki divisé. À ce moment-là esika babandaki kosala ba réunion na bango de boyokaki les 6 confessions religieuses balobi que non tango to commis sur ces points abe chole aye kokata courant ndenge tolobaka ete tomonaka na église catholique basalaka meme bilamba ya koloba ete mokristo azali nani mais tango yo azali koboma mwinda seke mokristo akomi molili eza boete nde bomonaki olie bapase na baélection oyo azalaki président azali évêque ya catholique Utembi alobino pona lelo tosuki awo
bamosusu balobi non esengeli to clôturer kaka lelo po ete na assemblée nationale bazali kozela résultat na biso idps viva nde bayekoka bwana wana bayokanaki te les 6 autres bakei kocontinue misala na bango na nsime ti bango baye koyokana ntango bake na assemblée nationale pour la toute première fois a accordé bango 72 heures que non bokende esengeli boyokana. Mes chers combattants, pour être tous à la pousser sur ces points. À ce moment où nous parlons, vous voyez comment on a pour la dernière fois bango mokonde bayaki kosenga 48 heures ba accordé bango na Assemblée nationale que non bokende boyokana. Tango bakei les 6 confessions religieuses balobi était cette fois-ci biso tokokende na siège ya 5 côtés esika tobandaki kosala ba réunion na biso cette fois-ci esengeli yango tosala na sime IDPS viva pour éviter makambo ya boma mwinda IDPS viva de bakomelaki les 2 autres confessions religieuses tango bakomeli bango baboyi kokende sika les 6 autres bazalaki tango bango baboyi 6 wana bango bakontinue na masolo na bango basali PV na bango baponi mutu oyo bango baponaki bakei na ba PV na bango na Assemblée nationale IDPS viva de wana o batikalaki Église catholique na Église protestante bango lokola 6 wana bazalaki te bango bamoni solution pour na bango il lui faut kokutana na président de la République IDPS viva IDPS viva yango motuna obiso tozali komituna. Oui, nous savons que na article 69 il y a constitution na biso le président de la République azali garant il y a bon fonctionnement il y a toutes les institutions eza boete yende azali garant la dernière décision ezali kouta epai na ye mais à ce moment où nous parlons likambo etali choix ya banimateur ya seni etali président de la République te eza boete ezali likambo o etali ba confession religieuse na batu o bapesaki bango musala wana o tozali koloba ete Assemblée nationale eza boete bango esengeli batalela nde Assemblée nationale mais lokola baza koluka bakutana na président de la République basalaki basengaki audience na bango IDPS viva on ne sait pas quand est-ce que audience wana mokonzi ya mboka akoyamba bango nde bolandaki mokolo ya lobi les 6 autres basanganaki basalaki point de presse IDPS viva mpona bango baza kosenga na Assemblée nationale au lieu que bakontinue koperdre temps esengeli baenterine candidat na bango IDPS viva puisque c'est la voix de la majorité nde ezali likolo na nyonso yango bazali kosupplier na Assemblée nationale a entériné candidat na bango o bango baponaki IDPS viva na yango cher combattant biso pe en tant que peuple congolais tozali koloba ete on ne peut pas continuer à perdre le temps pour na bato mibale eza boete bato mibale bakoki kokanga mboka na biso en otage te bato mibale bakoki korenverser même oyo constitution loi ya mboka na biso ezali koloba te eza boete puisque loi ya mboka ezali koloba ete les élections na mboka na biso après
c'est que après 5 ans esengeli peuple congolais akende na ba élection eza bote po bango bazali kosala ezali ko préparer au tobengi glissement. Mais on se pose la question, bato ya liboso o batelemaki awa koluyebisa peuple congolais non tokomi komona régime oyo ya Tshisekedi bazali ko préparer glissement ezali banane catholique. Est-ce que ezali catholique te catholique? Bangonde babandaki koloba, bangonde babandaki kosala ba point de presse ya koloba ete non cette fois-ci tokolingata un jour de ya glissement. Mais tango bango babandaki koloba biloko wana et penser que le président de la République, notre parti l'IDPS, tozali kolinga élection te. Mais bomonaki mikolo uti koleka. Notre secrétaire général a commencé par la ville province de Kinshasa. Yako installé ba fédéraux na biso et akende qui même na intérieur na ba province na biso. C'est pour préparer les élections. Et ça, il devait se vivre. Mais quel parti au Bomonaki, Babandaki Kosala Biloko wana? Biso Tolingi, élection et Salema, en 2023. Et ça, selon la constitution de notre pays. Mais Bango, Bakomi, ko préparer des contestations, Bakomi, ko préparer des chaos, Bakomi, ko préparer des tango élection ekozana 2023 te baya koyebisa peuple congolais lokola élection ezali te tofanda autour d'une même table makambo wana nde tosali kosala nini eza boye te plus question de dialogue na mboka na biso eza boye te mokonzi ya mboka alobaki ete esengeli bapréparer élection na délai constitutionnel. Mais bango bakomi na ba manœuvre na bango dilatoire o bazali ko préparer puisque selon les informations o tozanango ba candidat na bango o bazali prêté IDPS viva baza d'abord prêté na mbongo baza prêté na ba élection, raison pour laquelle ba moni était à ce moment où nous parlons ceux qui toquent na élection. À ce qui concerne même les députés, à ce qui concerne l'élection présidentielle, les alliés locaux là, accompagner Kaka, Tshisekedi, IDPS viva. Alors, raison pour Nabango, les alliés nin, to créer ba manœuvre pour que tango tokokoma au moment de l'élection, tango bakopona, ba animateur Yaseni, baya koloba eteno. Toza kosenga na bino, bopesa biso 2 ans, bopesa biso 1 année pour que to préparer ba élection ya malamu. De bango bakotia makelele ya koloba ete non lokola élection et salemi na délai o ezali constitutionnel o constitution ezali kosenga te to fanda autour d'une même table. IDPS viva. Et loko wana biso pe tolobi NON ezaboete. Toza kosenga na bango, toza kosenga pe na Assemblée nationale. Lokola bango bazali kosala ba manœuvre bazwa kaka mutu oyo les 6 confessions religieuses bapesi ba entériner ye ezaboete pour que to gagner temps to kende na élection. Yango cher combattant boyoki bandeko na biso ba 6 confessions religieuses lobi na nzela ya moko na bango Dodo Kamba puisque basalaki point de presse na bango lobi baza koloba ete biso tosi tosali mosala na biso o etikali ezali na décision ya Assemblée nationale ezaboete mais na Assemblée nationale tolandaki na monoko ya mutu o baponaki professeur André Mbata alobaki ete à partir ya semaine prochaine biso toza na temps à perdre te. À partir de la semaine prochaine esengeli to entériné to bimisa déjà ba animateur ya seni IDPS viva toza kosenga na bango babeta bord to sala nini IDPS viva ko ete temps pour perdre ezali te bango babandai ko chanta wane
tolingi glissement te mais bolingi glissement te esengeli bosala na lombango to gagner ta UDPS viva yango cher combattant makambo etali état de siège bolandaki même promulgation oyo na niveau ya présidence puisque Assemblée nationale na Sénat bapesaki nzela va prolonger pour la 6e fois état de siège. Yango toza koyoka ba eko o ezali kobima na 2 provinces oyo chef de l'état a décrétaki état de siège. Na Nord Kivu pe na Ituri. Longonya na FARDC na mosala kitoko bazali kosala. UDPS viva. Viva. Puisque bandeko na biso tango tozali koloba awa baza kosala mosala kitoko kwete ba ADF oyo babandaki koandeye mboka na biso mikolo nyonso kokata bandeko na biso mitu lelo tango tozali koloba awa puisque ezalaki même na baroute oyo mituka ebandaki koleka te mais à ce moment où nous parlons kimia esili kokota na este ya mboka na biso est-ce que eza esengoto yango boza koyoka sur terrain bato babandaki kotia makelele boyokaka bango lisusu bavideo ebandaki kotambola baza kotambwisa yango lisusu mais tozali komona te ke non bato babandaki koloba mpo balekata na télévision bafélicité misala ya malamu oyo mokonzi ya mboka aza kosala baza kosala yango te UDPS viva UDPS viva yango tozali koloba ete bakongolais nyonso à ce moment où nous parlons bazali derrière mokonzi ya mboka pe derrière armée na biso kosoutenir bango pour que oyo Fatou Beton alobaki ete ngai na kobeta tolo ya koloba ete mandat oyo na réussir yango tango na koyoka ete kimia esali nini est-ce que quantité maboko mpona Fatou Beton mpona lelo nga na soutien wa napesi maloba na général a continuer na info. Merci beaucoup. UDPS viva! Viva! UDPS viva! Viva! UDPS viva! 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 Qui c'est que l'héros national? Félix Président de Fachuba! Béton! Fachuba! Béton! Fachuba! Béton! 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 Très chers amis, bonjour. Bonjour. Souplicité. Ça n'a pas UDPS, vivant! Vivant! Il faut être souplicité. Beauté. Oui. Nous sommes des militaires de l'UDPS. Les militants de l'UDPS. Et puis les militaires de l'UDPS en esprit. Soko, Sakarina UDPS. Lumba! Oui. Donc ces guerriers sont toujours motivés. Ton ami, mon cher combattant. Union sacrée et sa vision Yamutumoko qui s'appelle Fachuba. Congolais nyonso aza peine à 3 ya ko mettre point de vue na ye bona o etali makambu ya loi ya mboka. Chani aza congolais apesi likanisi na ye. Yo pe olobi koza congolais pese pe o ya likanisi. Mendenge nini ya muninga zo kanga bino makasi boy. Comme si Félix Tshisekedi a koti na babilo kona pour gagner bisabango ketala bobeta boy. Ndoto yabo yangwana toyoki
demi Dakar moko oyo ye moko ayebi esika uti ye moko nde ayebi tatana ye moko nde ayebi mamana biso toyebi yango il a fallu na nzela ya loi na nzela ya baidentification ya bakongolais toyeba oyo ozana proposition ya pamba ya projet ya loi proposition ya projet ya loi obandi déjà kokweya makalika mbala moko esopi yo parce que soki réellement ozala sur na oyo ozali soki ozala sur na oyo esika oyo outi okoki kosagite mais qu'est-ce que nous remarquons très chers collègues epesi agitation epa bato à tel point que bilobaloba ekoti na miloko ya bato mosusu Moïse Katumbi alobi boyi na journal Jeune Afrique ona oyo etali lo achani na makambo mosusu soki kaka lo wana basofungoli yango mbala moko na kokite union sacré ya nini ya nation soka kolongalongwa na soki kolongalo toza kuna c'est que mboka ekoki koévolue te parce que yo ozali yo no oteni moko boye bato te parce que Katumbi azali oyibi soki Kabila moke oyo te est-ce que olinga oyebana parce que Kabila monene amonaka ndenge nini okangaka baminere congolais oyo ebandaki koleka na nzela ya Zambie mpo bakende koteka pour que to renforcer budget mpe masolo ya mboka yo okanga yango kino eleka te bakongolais baza na nyongo na abenge biso banani bakongolais baza na nyongo na ngai eleka te c'est que ye azalaki na congolais à partir ya Joseph Kabila comme il était à la recherche ya positionnement ya bato bazalaka na mosolo pour que baappuye ye parce que bomonaka stratégie ya PPRD oyo bacréa ezalaka ata na province soki baye batali bamonike commerçant songolo azalaka na mbongo mpe aumeli mpo ayebana place oyo yaka commission mokonzi ya PPRD lobilobi motu wana apostine nde bazalaka na baprojet wana sikoyo Kabila ya moke ntango ayaka azalaka mpe na ide wana amonike no awa il faut un positionnement naluka mpe motu moko asungaka ngai nazalaka nazwa efre na kati ya filigrame oyebi filigrame ondire azali ondire aza na ye me azali ngai na efre na kati ya filigrame na sanse yake soki mpona kokende koteka minere ngai namonana me mutu moko azala wana ngai naza na kati ya filigrame mutu moko azala wana akende kotekelaka ngai baminere idepese viva akobozongisa parce que naobela je ne m'attendais pas que naboya bino abela fort guérison utekepanzamba omatisa molongo kosalela mboka na biso mosala bote idepese viva azalaki wana nde amonike no l'unique manière nakende koluka mpe bamafie mosusu bameka kosunga ngai na mosala yaka yo na confie mission okobanda kokende koteka minere bote kende otekelaka ngai minere yango wana mpe bomanda komona ye mpe soki bapesi ye 7 conteneur mibale eza ya
akei kuna akomi mpe kuna likambo ya koma cher combattant minere ata conteneur eza 6000 akoya koyebise avant solar akosibe koto balobi 1 million au lieu de 6 millions olobi nini Prenez na yo, zona yo. Azui sikoyo, akati 5 000. Na poche na ye. En même temps, akamati na de conteneur. Na poche na ye. Te musala banda kosala. Fin de fait, Kabila tani moniti. Azo singanga ye. Yepe vraiment mutunye. Avant de kosunga, ok ça va. Et que les abongo, yakaka kakoma déjà gouverneur. Chance le copain. C'est un gouverneur pour que Tobi Misebile Congo Malembe ma. Balama comme gouverneur. Oui. Allez, va payer sécurité à Blackte. Abandonné mon réseau Misebile Congo. Azobi Misebile Congo. Bande Konangai. Azobi Misebile Congo. Minéraux Yambo. Talana. Moutou apprécie chance. À l'époque, à l'Oban Abisokano, Nakangi Biloko Yaba Congolais. Wana tango zaki na mboka salaka wana asaka sujet za aza lokola caméléon. Aza capable de s'adapter na climat nyonso. Soko komi par exemple na Rwanda, bala moko komi roi. Soko komi na Uganda, komi Uganda. Soko komi na Tanzania, komi ta. Soko Italie, komi ita. Siko awa, est-ce que ça na légion ko pesa ba congolais? Ndoto ya ba. Komo na bokanga ba. Ndeko cher combattant na régime ya Fachi Beton, peuple congolais sa fongole miso ça déjà ko fo. Moyen to ko sama le susu. Ndeko so mon cher combattant, mutu wana ayebi ke ba congolais mbaloyo Ingidila. Lisi le colère. Attendez, tiens. Non, on n'a pas battu, on ne va pas coller. Si on a un monde va congolais, va coller dans maloyo, n'a pas risqué boro ele. Tous eux, ils sont boro ne connaît. Ce qui proposition. Ya loi Tchani eleki na kolonga na ngana union sacrée longana yo toza kuna dango kotaki soki loi wana eleki nga mpe na kolongwa soki olongwe biso mpe tokosekele baministre nanga mpe balongwe baposte mpe ezalaki mu ide mpe soki tose retrouve à totalité ozela longo parce que toyoki nous ne voulons pas marcher avec les gens qui ne sont pas dans la vision du chef de l'État. Soki oza na biso landa vision ya chef de l'État tolingi te tantôt oza na biso tantôt oza hier parce que Katumbi alakisi couleur na bote oyebaki ntango bazotuneleke soki boye na kolongwa sikoyo olobi nini mpo na makambo action ezoleka na mboka na biso te tolingi justice ya 2 poids 2 mesures te papa biso soki tozwaka justice oyo Kabila azaka nango est ce que Katumbi elingi azonga na mboka nazosanga na chef de l'État batika kokanga bamiyibi idepase vivo autre attention idepase vivo Katumbi alobi boye selon ye batika kolandela bamiyibi parce que ça bien teint on a mboka na biso tolingi teint balandalanda bamiyi batika bamiyi idepase vivant les loups ne peuvent jamais se manger
Katumbi aza muyi protéger alors akomi porte-parole ya bandeko na bami mais cette fois-ci abu tokokende na bango ntina suo parce que toyebisaka bino cher combattant Tshisekedi wa Mulumba Etienne avant akufa même ntango azalaka na vision na yake un jour mboka oyo ezala lokola bamboka mosusu il faut état de droit ya malamu eko sikoyo akei question na me repose en paix bote lelo mwana ya Tshisekedi wa Mulumba akomi chef de l'état baba bakasipona faci beton même biblie elobi mwana akosalaka oyo mwana tata na banda kosala ntango batata ya bakatumbi nous sommes les produits du poisson bakatumbi baza baproduit ya poisson ntango bango bazo reve bapoisson Tshisekedi wa Mulumba na Tshisekedi Félix babanda kobeta masolo ya po omonaki ntango tokendaki place wana moto oyo azoloma moke wana babengaka ye omoni ministre wana ya Allemagne oyo ye wana ya solo papa ye omonaki ntango tokoya l'attaque fait c'est masolo politique entre Tshisekedi na tata na tandis que oyo azolota bandeko na mutu kuta bande kosala commerce ya mbisi asupiki kaka boye abandi koyiba mine Katumbi ayebi très bien que François Félix anyati bouton ya état de droit kala mingi te ngai mpe nazoko parce que tokotala na badomaine nyonso nde bomoni déjà abandi kobelela abeleli pour que baninga na ye bamiyibi bayokaka ndeko na biso azosoutenir biso akei kosala babengi ziedu na FCC Katumbi abandi kolula mwasi oyo tobengi FCC nasengi na chef de l'état alanda bamiyibi te toloba te bandeko na ngai nazoyebisa bino inane ya pambo batie Gilles Lingette au sommet ya IGF la RDC est parmi les 15 pays oyo baza na gestion ya malamu wana communauté internationale RDC parmi les 15 pays oyo bazali na gestion ya budget na bango d'une manière transparente. RDC a continué à constituer à cause ya sérieuxité et détermination ya Fatima beton mboka na biso ezalaka musika les pays les plus corrompus RDC les pays les plus pauvres RDC les pays où il y a le marasme politique RDC le RDC a continué parmi les 15 pays otango ti 1 2 3 4 5 RDC passe à cause de la diplomatie vision il y a chef de sikoyo Katumbi azolinga longola bino na esika boza wana alongola bino wana bozala sikoyo bozonga na esika bozalaka bino bakolinga yango idepese viva votre attention s'il vous plaît yango wana bozomona mes très chers collègues toza na bango ntina suka pouvoir ya Faci Beton mes très chers collègues ezali pouvoir oyo ezali kolakisa identification mutu nyonso oyo bazanga na structure na bango soki bomoni baye baza bandeko na biso bote bango bafingaka bato te toyokani bango bafingaka bato te baza na oyo ya bango structure ntango ozomona bango IDPS, nous devons conserver le pouvoir le plus longtemps possible. Conservation du pouvoir. Baninga basimbaka ba machette. Biso to kosimba machette hein? Kaka bo. Tombo bo kaka ba. Général. Quand on pouvoir ça pété.
mais koconserve yango eza pasi bote yango wana mes très chers amis mutu na mutu akota na mosala selon forme ya travail oyo aza nango na vision na ye tout en respectant l'état des droits bote parce que état des droits eponi mutu yango wana tolobi bocher combattant Katumbi na bato na ye baza na rêve selon bango qu'un jour bakokoma mpe baprésident avant alâche biloko alâche atindaka bato na ye basalele lobbying bakuti administration Biden Fachi Beto asomba bakadena ya minene Fachi Beto Beta maman pour la Fachi Beto Fatima, cher combattant, Sabino. Katumbi se croyait déjà être président de la RDC. Ndoto Yaba Bando. Il croyait déjà, il se voyait déjà na Katia Vest ya président. Boyoki Sikoyo, Batuniye. Yo na Kabila relation zandenge relation na biso tikala ezalaki entourage nde babanda kokonise ngai mais mpo na ngai na Kabila relation eza kitoko kutu banda na ye nanu nabenga ye te naza na kati ya koluka numero na ye mpo tobenga babenga ye Jida pasi biba yango tozoyebisa bino pouvoir na biso avant mandat esila pouvoir oyo ekolakisa mutu na mutu epana ba tombolo bokanga ba Général Kipi Ganga Bayoka wana bato ya lamuka mais bozomona mes très chers collègues biso idps ntango tozalaka na opposition net période ya bogo tozozela président ya seni Lumbe mais awa opposition eza pe et pourtant opposition wa biso tosala ezalaki maka soki bakangi yo bobomi yo bote awa opposition etade soki bakangi yo bosombeli yo shawa sho ambu naleka mais na terrain baza na bango tombolo bokanga basa opposition yango ya opposition yango eleki nde mere moko banda koleka na quartier soki ngai nalinga pondu te peloka pondu yango eleki okoyoka bamere bekela mamboko na kobuke mokolo mosusu pondu yango eleki lelo tokomi opposition yango eleki me na terrain opposition tozomona yango na se souvenir na wa Tshisekedi wa Mulumba alobaka les jours où l'IDPS prendra le pouvoir, opposition à bout. Biso totikela bango opposition depuis Genève. Parce que bawele là, bote. Mais si ko bawele là, diplomatie et donc il faut que pouvoir les diplomatie. On dit diplomatie à chef de l'État et ben dit ba expert américain. Ba congolais ba kanisi ba expert ngo ba koya ba kolat ba ko sara na faire. Mais tant que expert ne baye, bazaki na veste baye ba expert ba komi na mboka na biso likambo ya kokamwa ba komi ka bo lobi ba yambi bango le lendemain na Zambé. Est-ce que boyebi nombre na bango? Ce qui est États-Unis atindi bato tindi nombre te yebe. C'est que ba musu bazo yebe. C'est-à-dire, chef de l'État, nous voulons d'abord voir les signaux forts. Signaux forts, oh, Fachi Beto la Kissa, Babandi Komone, Bami, Bazokanga. État des sièges, simité. Bataille, chers combattants, qu'est-ce qu'il y a l'État? Recette et Matimaka. Des États-Unis, le Békété. Batala Boye, RDC a commis parmi les 15 pays
oyo mbongo na bango efa ele che combattant na zone c'est le gire kala mingi te boko bando kende so Angola angolais boko bando rien bote d'ailleurs basi ba bandite déjà bande ko nanga na so c'est bino bazonga ba ko kumba bapu misala pe so ebe boko bokanga ba général na utilo ala te pardon bande ko na so ebe c'est bino Congo eza Kinshasa soki aongo bino azosala bisalela mwanza eza na bagouverneur mosusu bazosala malamu po bakota na vision ya chef de kuna namoni société moko kamoto wana soki kamoto wana c'est la première société en Afrique deuxième au monde mais société wana chef de l'état ke kozwa bango bayi babandi déjà koesanye masolo na bango bandeko na ngai nazoyebisa bino soyez patient qui vivra vers bokomona bakobanda kozwa bato awa bazotinda parce que ekoengage à peu près 3 millions de Congolais dogani yango wana bomoni avant basociété minene ya États-Unis abandi kotinda sécurité na sécurité ekoya nano bomoni nano eloko te fatima sécurité ezoya bakoinstalle sécurité sika nyonso luzoba ebanda koleka yango wana boyoke batrompe vigilance ya bato bazala mayele mokuse lokola Martin Fa lokola Adolphe Mo parce que mayele na bango eza lokola motelemi kaka na ndako atelemi na salon réseau ebuki nde bomoni chef combattant bato wana sécurité américaine ekiti na terrain première mission première mission ntango bozomona baexpert bazoya bazo protéger d'abord intérêt na ba batu na ba eloko ya liboso c'est déjà un acquis lokola batu na bango bakoya il faut baassumer sécurité ya batu na ba nde bomoni na kati ya baexpert wana bazwi un sujet congolais aza mpe na kati ya baexpert wana yo yaka kota mpe na kati tala mpe expert ko ozolala bondenge yaka ngai mpe na kuti expert ntango akoti cher combattant ayebi masolo lokola toye toza na bato bakolakisa biso na wolungu te biso moko toye expert toyebi nzela isiri te baza na confiance na mutu mosusu à part faciba mais baza na oyo ya bango mutu oyo azali kotambwisa bango azali kokide bango ntango bazali koya une partie bayaka vendredi boyokaka batrompete mais bao bayaka mikolo nyonso mikolo oyo bozoyeba yango bazali koya ntango bakoya bazodispatche bango bokende bozonga bongo baluka après bokomona sikoyo basociété américaine ekobanda ba oyo tobengi na accord au chef de l'état signé na bato wana dit de passe viva tolaba te nayoki ministre toni mwa balobaka likambo moko ya veridoc soki veridos wana soki veridoc wana mais très cher collègue landanga malamu ezalaka coopération allemande na RDC mpona oyo etali identification mpona carte biométrique ya bana na biso oyo batangaka na baekole primaire oyo batanga na gratuit lafuli société wana ezala na mboka na biso babanda koidentifiele biso bana bakonga nde esalaka eloko wana aye likambo ya kokama ofutaka mpe te akendaka kutrepa baalema mpona koyebisa bango papa ndenge eza wana en cas de dérapage gouvernement na bino nde kozwa responsabilité sikoyo ntango chef de l'état akendaka na allemagne bafandi mokonzi ya allemagne komonena angela ntango bafandaka na angela basi babeti masolo ti esili bamoni kaka Angela Merkel donc bamoni kaka mama Angèle abimiseli chef de l'état bor moko na mukanda chef de l'état tieli neti atali o
tosigna na ministre ekoso mais likambo ya kokama moto wana tikala korespecte bacour te Félix kwa sali boye ezaka ya combien ya 10 millions ça va je prends l'engagement asigné Fachiba Fachi oyo respectaka maloba na tango zongi aye atali aordonaka na ministre oyo lelo à l'époque dirikaba papa na biso ebelanga ayebisaka bon ministre mbongo oyebisa benga ministre ya finance abimisa mbongo totilela bato wana ye bayaka kobimisa 2 millions première tranche babimisi batindi ntango ya mama na biso Angela Merkel idepesiva mama na biso Angela Merkel ntango omoni yango amoni mbongo ya boye nani tomona mutu mwindu arespecte engagement na awa tomoni kaka na Fachi ba soki ezala bato bosabe aza yuma nzoka Fachi aza mutu arespecte maloba na ntango bato wana bamoni Angela batala babeteli atindi ko batala bo batindi bakomeli ye mokanda ya remerciement bayebisaki ye tata tosepeli makasi na ndenge orespecte engagement na donc ndenge oza wana tosuki kaka wana te tokokende na ntina suka de après période eleki baye kotindela bango lisusu mbo nalinga na pasola na longoli nano bando wana parce que bando wana ezokende na sens ya attaquer même ministre mais nazoyebisa bino cher collègue Gilles Alingette azodépendre pa Fachi ba soki omoni moto azoattake Gilles Alingette moto wana aza moyi tombolo bokanga basi régime ya miyibi abu ata oza moto ya UDPS soki oyibi selema we soki tofungoli babiloko bakoloba oyo naliaki epa na ye mais Gilles Alingette dépend du président de la République. Joe Biden, tant ministre, hier, on y paie le col. A gagné les archives. A Bengi Gilles Alingette. Bon, moi, ça coûte, mon indemnité. La moine a pas 2 millions de marabout. Il y a un moment, ça dingue. Aïe, comment on a eu peine à l'air pas moto. Vérité. Bah, il y avait qu'un athlète qui n'est pas dans la papa c'est moi le signe non biso tozo s'attendre pas ça jamais yo somo na pas na que c'est moi le signe jamais na futa magani nulle part mais nous travaillons pour que Fachi Beton a réussir ma solona Fachi Beton c'est pour mon chef combattant oh na moni mo bor mo koto borongoni oh tomoni bor mo koto comme si ma solo bi magaya ba 2 millions par Gilles Alingette c'est papa okota na dossier wana dossier wana za dossier ya présidence ya yebia yoki mutana zo beta ba shida mutana zo beta ba ko de tangu ya zo sala makelelo wana Félix bafandi na Alingette zena politique yebela okomona ozosala eloko moko bokanisi ke Félix aza stratège okomona moto abatama eleko na maye omoni epa na biso ntango tozabani mike omoni ntango basalaka mbila mpo babimisa mafuta babor moko boye etikalaka obenga ngo nini na monoko na nini babor moko boye babor wana soki batie na mosaka kivivra ver bor wana soki batie na eza longo batie na pondu na batie sepela sikoyo soki mwana utikela sinzala eleki ye makasi atali likolo atali na samonike baboti na ye baza wana okoki kozwa loboko tie osingisi soki oyokani esike eza libanga osingisi boye ekoti mobili sikoyo epa na biso balobaka soki omoni mwana kotisi tika ye moko akoti ntango misa nde bato wana ndenge bazosimbisa bango tushe cher koleka nazongisa
toloba te. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo boyoki. Nanu tosilisi ata 3 ans te. Vice-président ya Union africaine. Président Union africaine. Vice-président ya nini? Ya SADC. Awa tikali siko azosala. Kana mingi te azokoma président ya SADC. Ça prouve que soki manda na biso kosile soki mokolo nini soki nzamba kolinga soki akoloba ke 20 ans kaka bozela nanu ou bien 20 ans te 50 ans bozela parce que Félix aloba na biso remplaçant na ngai kozala mwana mwasi yango boyebi ye nano obotami tombolo bokanga ba Général. est-ce que mwana mwasi a remplacé Afachi asa botami oyebi yebe ntango tokosilisa manda na biso tozokoma mbala moko na uni bote parce que bato wana bazalaka baaccord oyo bato wana basinyaka na Tshisekedi ntango après avoir dirigé la RDC toi Etienne Tshisekedi mayele oza nango okodirige monde mobimba sikoyo Tshisekedi akufi aye asengarne na kati ya monana yango wana bomonaki na Genève bato wana bayebaka na bango eloko moko ntango bakomplike biso koto tolobi na Félix retirada Félix mpe ayokeli biso te ayokeli biso te avant akita na terrain akendaki epa papa na ye esika koro ya Tshisekedi ezalaka aye wana balumbala bazokosa bino Tshisekedi basi bakunda yaka soki tokundaka Tshisekedi avant les élections tolinga tokota na pouvoir bomoni sikoyo en quelque sorte le malheur totala na bino bamarche botika to ekoro ya Tshisekedi ya nzamba lobike te bakunda ngo epa bato basimba makila période wana ministre de l'intérieur Ramazani Shah les lobby on ne peut pas nous intimider. Élection pouvoir de combien sikoyo omonaka cher combattant toboyaka bakunda Tshisekedi nzamba yebaki nde bomoni avant campagne électorale Tshisekedi ya moke akei epa Tshisekedi ya moko ya monene papa nayebi ke nano okei te molimo na yo sawa nazokende élection sunga ngai pesa ngai nguya nakende kolonga soki nalongi nakoya kozwa nzoto na yo tokokunda yango na boboto Tshisekedi ayoka te nde bomoni ti lelo bato bayebaka te ndenge nini Félix ntango tokei na élection tozalaki na mbongo Fayulu na bakatumbi consort bazalaki na baavion bazalaki na média na biloko nyonso meme bango basomba to iti na Facebook okoti na Facebook omoni meni mosusu Fayulu ok ndeto ya baba makambo ya bato na ya nzambe ekese Katumbi asombaka bamédia nyonso mes très chers collègues biso toganye élection avant tokende élection mutu na mutu apesaki $1 na toyebi te tokendaka na honorable Camille kotika mbongo na banque mwasi moko batali o mbongo ya nini Camille alobi na ye mbongo tokotika mbongo ya bacombattant mpo na élection élection bozasa na ba $1 bokoleka lelo mwana mwasi wana mpe aye kotuna lisusu tokoyebise faci akomisha muta tombolo bokanga ba mpo na nini parce que torespectaka baétape na yango mes très chers collègues nazoyebisa bino bino pouvoir oyo biso tozwi toza na droit à l'erreur te toza na droit na échec te bapesa nde bacombattant misala tombolo bokanga ba Félix azosala mosala makasi boyoki tanto azokata makambo ya baafricain bomona uti kokata makambo ya batata mikolo ya age ya tata na ye Kagame Museveni na Jobaro oyo abimi sika yo ya bulungi oyo nani
Ndai washi akati makambo ya batata mikolo wana très cher combattant solution continue siko tolongole na étape akomi wana tobanda korabese ye papa pesa biso misala non wana eza biloko baoyo bazodirige parti na biso bafongole bapesa bakombata misala topesi bandeko na biso bapesa message na bango mote Tchéteme peuple congolais oyo ezali collectif ya basportif oyo bazosoutenir mokonzi ya mboka Fatiba oyo eza collectif ya basportif ngai naza na nga sportif bakobetanga likofi lumbe toye vraiment koremercie mosala malamu mo général azosala vraiment base eza toujours mobondo toza lokambe social mpona kosoutenir mokonzi ya mboka Fatiba et toye kopesa merci à trop na IGF. Pourquoi topesi merci à trop na IGF? Totali depuis Congo ezala Congo na ntomona te ba DG bazobanga kolia mbongo à l'état. Na régime passé balia mbongo en désordre. Mais grâce à IGF lelo oyo mutu nyonso to akomi kobanga kosimba makoti à l'état. Donc merci à toi ya pas Gilles Alingete et biso collectif ya ba sportif tozo ko soutenir à 100%. Mutu nyonso to aza na vision ya mokonzi ya mboka Fatiba to biso toza na sima na ye. Soko boyi otietembe soko boyi okuta na nzela na biso toza ko soutenir papa Gilles Alingete na musala malamu azali kosala. Et biso toza derrière mokonzi ya mboka muko ntombolo mwa mai Fatiba et toye kolancer appel na ba congolais nyonso tout partout au monde. Bon monaki ba bêtise o bendia basalaki. Et biso force d'action tokangaki plus de 400 magasins à jour moko. Tosalaki tour ya kita sa mobima pona koyebisa bango kanga. Po biso toza na pouvoir toki koyiba te. Bambongo salité o baza nango wana. Topesi mbela na ba congolais nyonso tout. Partout aux na monde numéro ezali wana. Ba menacer congolais biso be to menacer bango. Toko revendiquer botika makambo kobanga banga ya pambala. Osimbi congolais libanda biso be to simbi yo. Otietembe. Mais totika ba théâtre. Biso toza na makila lokola bango toza pe na nzoto lokola bango. Osimbi congolais libanda ya mpeyo akozala biso pe to visiter bino. Donc congolais tika makambo kobanga biso tu ba congolais toza na sima mokonzi mboka. Prenez-vous en charge tous de la raté karakero, il commence à mi boyo tous de la discours belé. Aussi mi congolais aussi mieux. Trop c'est trop, au tient opération face. Oui, mi mon mboka, il chef hôtel là yo. Oui, c'est simple. Donc minga ko le beza tie be au sein vraiment la mot général, ay bandenge nini ya commissaire biso malobe pas notre CG Augustin Kabouya abosa na bisoté par rapport au tebi que bana basé belé. Aye bandenge nini ya rocha mwana na place na ye pour la conservation ya pouvoir quand ndenge lobi to rebattre ya pouvoir au team go Jésus Saboya nous avons pouvoir ya fils du pays to kolinga jamais chacun ça na pouvoir parce que mokonzi mboka za fils du pays mwana mboka le père et de mère voilà et lelo oyo soki mokonzi mboka soki donc biso ba congolais tout ça nini c'est trop simple. Yango biso to soutenir mokonzi mboka tina suka oza batamando mba collectif ba sportif bo soutenir mokonzi mboka vétéran zata so otietembe éviter ceux qui pratiquent amour pas na moi message mukia opesa message ezali que non moi je lance juste l'appel na ba congolais nyoso soutenir les chefs de l'état ezali ko ça marambo eza l'avantage ya mboka soutenir les chefs de l'état ezali ko la télévision te ko ba que non moi je suis fatigué non. Soutenir le chef de l'État, être à côté du chef de l'État, ils allaient kosunga peuple congolais azanaki na kimia. Koyiba misolo ya l'État te. Yango biso ce peuple congolais tozali la sima ya IGF. Tozali la sima ya monsieur Gilles Alingete. Donc soutenir hier peut te bisie abanga ata intimidation moko. Abanga ata intimidation moko. Misolo ya peuple congolais fait vendre la trésor public pour l'intérêt du peuple congolais. Message na ngwa ngwa. Maintenant on va prendre sur la pied. Viva!
message à Bandiza trop clair comme l'eau de roche. De soutenir mon Zamboka à travers l'action de Gilles Alingete. Parmi eux, il y a des gens. Alors, nous tombons dans le piège de la guerre, il y a des individus. Alinga qui a déjà alia, c'est-à-dire le premier, à Fongoli ils sont venus ntango oliaka yo moko soki mpona kobelela oefasali recours epa bato mosusu biloko wana tokolinga tosoutenir chef de l'état tosoutenir bainstitution ya mboka efanda makasi parce que même bamindele ndenge nauti koyebisa bino RDC akomi parmi les 15 pays oyo baza na gestion ya malamu omona wapi nanu tosali ata 3 ans te bandeko na ngai botika bao bazoreve bareve na ba parce que bobele la démocratie c'est aussi stratégie ya koyokele mpe oyo baninga bazosala nakosenga na bandeko bapesa numero na ba oyo balandaka numéro eza plus 243 89 52 52 908 plus 243 89 52 52 908 omonaki na baréunion na biso mon général baréunion tosalama ya ba 200 et quelques personnes omonaki na réunion tosalaki na matongi ya 260 personnes c'est 260 personnes donc toleki même baparti